Shalom, shalom peuple de Dieu, partout au Bozo Landangaï, que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ soient votre partage. Je suis la servante de Dieu, la sœur Promedi Kanda, et place aux alliés vraiment Tikanzamba Pambolayo, Nandenge ose disposer de sous kolandanga na moment oyo, et Nandenge oye ko poussa na présence na Nzambe. Bien aimé Nzambe ongana yo tozo bondela na moment oyo, aza Nzambe o amimoni sakanaba o nyonso balukaka ye. Et mon côté ayaka na présence en Nzambe pe vie na etikala le même. Vraiment ndenge ngana yo toye koluka Nzambe na moment oyo naza ko assurer yo kaka za kaka na confiance ya Nzambe tozo bondela zala ne likia ete ndenge tozo bondela na moment o na présence na Nzambe Nzambe wana akomimonisa na kati na bomo ina ngai na yo. Amen. Vraiment Nzamba pambola yo, restez branchés, zala vraiment connecté na programme ya lelo parce que lelo toza na temps plus ya prière. Place aux alliés, naza ko invité ensemble. Tozo pesa Nzambe merci pour la rencontre na biso ya journal lelo. Pe tozo kaba programme lelo na maboko na Nzambe, Nzambe moka tambusa biso na nguya na ye. Tobondeli au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Papa pour la grâce au sali biso, ou accorder biso li sous souffle de vie. Pe opesi biso makasi ya kopusa na présence na yo Seigneur. Yawe to kabi programme lelo na maboko na yo Nzambe na lola. E bandeli kino suka yawe tiketi yo ndo kamba biso na nguya na yo. Seigneur Jésus, te yo komikitisa na présence na yo, te yo kosenga mawa na yo na kati ya bavi na biso. Yawe Bible lobi libondeli ya mota masumu eza makelele na matoi na yo. Seigneur, toza dignité à cause ya ba origine na biso, à cause ya ba comportement pe ba vie na biso Seigneur Jésus. Toza bato na masumu papa, yango te yo ko se présenter liboso na yo, te yo kosenga mawa na yo na kati ya ba vie ya moko na moko Seigneur Jésus. Tikete makila na yo Yesu Masia et sanctifier pe purifier biso na présence na yo au nom de Jésus. Molimo na Nzambe tobeleli yo, yaka yo disposer corps, âme, esprit ya moko na moko. Yaka yo sunga biso, captiver ba pensée na biso na présence na Nzambe. Disposer biso en fait que tout monde na loboko na Nzambe na kati ya ba vie na biso au nom de Jésus. Seigneur tobengani nyonso ya mfutima, nyonso ya distraction, nyonso ya voyage de pensée, tout esprit contraire Seigneur ya volonté na yo, te repousser yango mosika, peut te détruire misa nango na kati ya ba vie na biso, et c'est là au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, te recommander moment na biso ya prière na maboko na yo Nzambe na lolo. Tikete nguya na yo et se manifester puissamment na kati ya ba vie na biso, pe moko na moko to yeli boso na yo Nzambe to mona loboko na yo na kati ya ba vie na biso. Pe to kozanga te ko tombola kombo na yo za likolo na nyonso. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Oui, mais bien aimé, vraiment naza ko invité yo. Soki nani o s'abonner te na chaîne na biso, naza ko invité au s'abonner na chaîne na biso Affranchi par Christ pour ozana ba notification. Ya ba programme nyonso tu ndenge Nzambe azo kamba biso na présence na ye et partager pe vidéo oyo pour et permettre bandeko mususu baya ko rejoindre biso na présence en Nzambe ensemble to bondela to luka Nzambe pour te Nzambe akangola ba vie na biso. Mais bien aimé to nyokwa mingi bato mabe ba gens en ténèbres ba détruire ba vie na biso, ba détruire mabota na biso, ba maltraiter biso na ba forme nyonso, ba torturer biso na ba forme nyonso. Et Nzambe a telemi na nguya na ye, yango a recommandé biso programme o tozana yango à travers ba prière na biso, nde Nzambe akokitsa nguya na ye pona ko bebisa misala ya Satana. Et naza ko assurer me bien aimé zala na kondima et na prière tozo bondela lelo Pharaon akokweya. Pharaon ya libota na yo, Pharaon na quartier oyo zali, Pharaon o nyonso atelemaka pona ko détruire vie na yo, lelo azokweya au nom de Jésus. Et Pharaon azokoya kaka te na ba loi na ye, na ba condamnation na ye, oya mema na kati ba vie na biso, lelo ezokweya par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Vraiment na programme eleki me bien aimé, totanga kili loba na Nzambe na livre ya Exode, tobandaki na chapitre na biso D, Exode chapitre D, totangaki na verset 23. Bible etalisi biso comment bana Israël malgré ba wumelaki na kati ya captivité na servitude, Pharaon ezalaki na mokolo moko o Pharaon akoyaki. Ezalaki na mokolo moko o Pharaon akufaki. Ye o azalaki ko maltraiter, o ayaki na initiative
ya kobanda konyokola peuple Israël ezalaki na mokolo moko akufaki mes bien-aimés. Et totangaki lisusu na livre ya Jacques chapitre 5 na 3e verset, Bible lobi na biso, quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance qu'il prie? Malgré que y a Pharaon, tellement souffrance et continue qui pour na bana Israël batikala ki kimiate baganga ke pa ina nzambe. Yango ngai pe na yo lelo toko continue ko gange pa ina nzambe toko lembate parce que délivrance na ngai na yo ezo dépendre na nzambe o tozo belela. Ezo dépendre na nzambe o to ekoluka na maman o mes bien-aimés. Oui, Pharaon aza mutu o azaki na pouvoir, aza roi, aza l'autorité. Pharaon c'était un homme fort. C'était un homme qui a l'autorité. Pharaon aza mutu oyo aza na pouvoir mes bien-aimés. Et pour Pharaon akoya ce n'est pas facile. Bien-aimé, David devant Goliath, tellement Goliath azaki mutu azaki très fort, azaki influent. David a poussé na liboso ya Goliath ye mokote. Et sengelaki David akende kozwa force o eleki Goliath po Goliath akoya. Bebe mutu eleki na makasi okobunda na yete. Mutu eleki na makasi, il faut yo luka force o eleki po kweza ye. Parce que ce qu'on dit force o eleki yete okokoka te ko anéantir ye. Yango David ayebisaki Goliath, abi je viens vers toi au nom de l'Éternel des armées, parce que ayebaki ke kombo na nzambe eza likolo ya Goliath. Yango ngana yo pe na moment oyo lokola Pharaon oyo akonza ba vie na biso aza fort que nous, aza puissant que nous, aza na ba pouvoir, aza na ba autorité, ngai na yo tozo telema liboso ya Pharaon au nom puissant de Jésus-Christ. Bien-aimé, la Bible nous dit Jésus-Christ a reçu le nom au-dessus de tous les noms, afin que tous genoux fléchissent devant la présence de l'Éternel. Liboso a kombo na Yesu Masia, mes bien-aimés, nguya moko résiste à kate. Bien-aimé, na moment où banda ko se disposer, les deux jours na biso à prière, tozo bondela. Banda ko pambola nzambe, yebisa Seigneur merci parce que occasion yango epesa melinga. Opportunité yango epesa melingai lelo za mokolo Pharaon azokoya banda ko tombola kombo na Yesu. Loba Seigneur merci pour la journée à lelo. Merci pour l'opportunité oyo opesi ngai pote na nzela ba prière nanga na nguya na yo Pharaon akoya banda ko pambola nzambe banda ko pesa nzambe merci nzambo apesi biso journée à lelo nzambo apesi biso programme oyo nzambo a occasionné journée à lelo journée oyo eza po na chute ya Pharaon banda ko remercier nzambe mes bien-aimés kokanga monoko na yo te kotikala kimia te pesa nzambe merci parce que journée à lelo eza journée moko exceptionnelle moment oyo eza moment moko très précieux eza moment oyo ezo déterminer victoire ya vie na yo eza moment oyo ezo déterminer délivrance ya libota na yo banda ko pambola nzambe po na moment au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus pour la journée à l'élo et la journée à délivrance nangana libota nanga et la journée à délivrance ya bande konyo soto yo ko poussa na présence na yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oui mes bien-aimés, banda ko telema na prière, banda siko ko confesser, banda ko kwisa Goliath, banda ko kwisa Pharaon, homme fort ya libota na yo, femme forte ya libota na yo, Pharaon wana oya umena ko konza libota na yo, banda ko kwisa ye au nom de Jésus. Lobana telemi na kombo na Yesu, yo Pharaon ya libota nanga, yo homme fort ya libota nanga, yo femme forte ya libota nanga, je m'élève au nom puissant de Jésus. Kweya na kombo na Yesu. Kufa au nom de Jésus. Yo osana pouvoir. Yo muto konza kalibota nanga. Yo muto maltraita kalibota nanga. Yo muto zako torturer libota nanga. Yo muto zako konza vi nanga. Okomisa nge esclave na yo. Okomisa libota nanga be esclave na yo. Ozako dominer likolo na biso au nom de Jésus. Bando kweya na kombo na Yesu. Mais bien aimé banda ko kwisa Goliath. Banda ko kwisa Pharaon. Banda ko kwisa homme fort. Mutuana ozako torturer vi na yo. Kwisa ye na kombo na Yesu, au nom de Jésus, au nom de Jésus, le nom qui est au-dessus de tous les noms, na kombo na Yesu, yo Pharaon libota nanga, kwe au nom de Jésus, yo homme fort ya libota nanga, kwe au nom de Jésus, ozana nguyate, ya ko résister devant la puissance de l'Éternel, ozana nguyate,
na kombo na Yesu Masia. Mais bien aimé, bandako kwisa Goliath, bandako kwisa Pharaon, bandako kwisa homme fort, bandako kwisa femme forte. Mutu avanda na trône ya libota na yo, o azo dominer ba vie ya batu. Mutu avanda na trône ya libota na yo, o akomisa bino be esclave, a captiva bino, a condamna bino, a dépouilla bino, a botola bino bozuna bino, a koma ko maltraiter bino. Kwisa ye au nom de Jésus. Ça y est, au nom de Jésus, Pharaon libota nanga, okotika la korenye lisusu te. Pharaon abomo inanga, okotika la kodomine lisusu te. Ozo kweya na kombo na Yesu, ozo kweya au nom de Jésus. Mais bien aimé bandako kweya sa moto wana, o anyoko li libota mobimba. De génération en génération, bozo répéter kaka même histoire. De génération en génération, bozo kaka na même mode de vie. Yango ane ezo kita, e bandaki na bakoko, eke na baboti, na bino bana bozo hériter malheur ya libota mobimba. Na bana o bakoya na sima, bazo banda ko hériter yango, banda ko kweisa ye, mutu wana zwaka décision ya ko détruire libota na yo, akweya na kombo na Yesu, mutu azwaka décision ya ko maltraiter bomo na yo, akweya au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus. Azana nguya te liboso kombo na Yesu. Yo homme fort, yo Pharaon, okonza libota mobimba, okonza batu nyonso, oza ko dominer likolo na biso, nguya na yo, lelo ezo kweya, trône na yo, ezo zala renverser, puissance nyonso yo utilisaka, naza ko anéantir yango, naza ko détruire yango, naza ko détruire misala na yo, na kwesi trône na yo, na kwesi force na yo, na détruire puissance na yo, au nom de Jésus, au nom de Jésus, oza susu na nguya te ya ko se lever, kweya kufa na kombo na Yesu, kweya kufa au nom de Jésus, kweya kufa au nom de Jésus. Yo muto dominaka na kati ya libota nga, kweya kufa na kombo na Yesu. Je me lève devant toi au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ. Tu dois tomber au nom de Jésus, tu dois périr au nom de Jésus. Oko kufa na kombo na Yesu, mabele zo fongwa maliboso na yo, ozo dinda na kombo na Yesu. Oko dominer lisusu te, oko régner lisusu te, oko maltraiter lisusu libota na ngai te, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus, alléluia. Oh mes bien-aimés, zala na foi na assurance, parce que le nom de Jésus, on regarde tout ça qu'on utilise dans moment oh, et c'est le nom où eza likolo na nyonso, eza na nguya moko te koki ko résister devant le nom de Jésus-Christ. Oui mes bien-aimés, après ko koya ya Pharaon, et loko oh il faut to kwesa, eza ba loi ya Pharaon, eza ba ordre ya Pharaon. Et ça va ordre à Pharaon, mais bien aimé, condamnation na oh Pharaon établissant na kati ya libota na ngai na yo esengeli pe kweya. Parce que ceux qui te tiki yango, bako banda kozala ko pratiquer yango, ba o bako landa na sima, bako pratiquer yango, ba conséquence nango, et ko banda kaka ko exister na kati ya mabota na biso. Yango na moment oh mes bien aimé, banda ko kweisa, banda ko annuler, ba loi nyonso. La Bible nous dit, il a effacé l'acte dont l'ordonnance nous condamnait. Ordonnance nyonso, loi nyonso, o ekomamaki na kati ya mabota na biso, o toza ko sibir yango, banda ko annuler yango na nguya makila na Yesu, banda ko pasola yango, banda ko kata yango, banda ko effacer yango, eza susu na nguya te, banda ko bonde le nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, sur la croix de Golgotha, Jésus-Christ a annulé toutes tes condamnations, Jésus-Christ a annulé toutes tes lois établies. La Bible nous dit, il n'y a donc aucune condamnation pour tous ceux qui sont en Christ. Condamnation à Pharaon, ma vie appartient à Jésus-Christ de Nazareth. Condamnation surtout, j'annule au nom de Jésus, j'annule au nom de Jésus. Condamnation surtout. Ils ont pesé Nicolas Bomoinanga, ils ont réclamé Vinanga, ils ont réclamé Libota Nanga, Nakata captivité, na vie esclavagisme, Potos a toujours malheureux, Nazako annulé Ango, au nom de Jésus, les sangs de l'agneau, les sangs de Jésus-Christ, ils ont effacé ordonnance Seigneur, Komama, Kobanana origine Nanga, Ezako Kita, de génération en génération, Nazako subir Yango, au nom de Jésus, Nazako annulé, ordre à Pharaon, n'a effacé nanguya makila na Yesu, loi ya Pharaon, n'efface yo, oko exister lisusu te, au nom de Jésus, au
nom de Jésus, loi ya Pharaon, soit effacée, soit annulée, zala annulée, zala effacée par le nom de Jésus, par le nom de Jésus. Nazako effacé ordre nyonso, nazako effacé loi nyonso, ba principe nyonso, oh Pharaon établi ça, nakata libota nanga, soit effacé, soit annulé, soit anéanti, au nom de Jésus, au nom de Jésus, nako subir conséquence, yaba ordre ya Pharaon te, ordre nyonso Pharaon te na libota nanga, loi nyonso Pharaon te lemisa na libota nanga, condamnation nyonso ezoganga na kati ya vie nanga, oh Pharaon établissa na bomoi nanga, nazo annulé yo au nom de Jésus, nazo annulé yo au nom de Jésus, nazo effacé yo nanguya makila na Yesu, au nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu Masia, condamnation nyonso ya Pharaon, loi nyonso ya Pharaon, o etiama na libota nanga, zale effacer, kobanda lelo, o coexister lisusu te, o coexister lisusu te, nanileo par le puissant sang de Jésus-Christ de Nazareth, nanileo par le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth, nanileo nanguya makila na Yesu, na effacer yo, zala effacer au nom de Jésus, o coexister lisusu te, o kolobama lisusu te, yo Pharaon, au établir ma loi, yo Pharaon, au établir ma condamnation, yo Pharaon, au écouter ma ordonnance, pour la condamner bon mon nanga, zala effacer au nom de Jésus, zala annuler au nom de Jésus, zala effacer, nanguya makila na Yesu, nanguya kombo na Yesu, nazo annuler yo, quel que soit dire oh umeli na libota nanga, quel que soit influence na yo, zala effacer au nom de Jésus, nanguya makila na Yesu, nazo annulé yo, ata ba trace na yo kotika la te, nazo effacer yo, au nom de Jésus, mutako se souvenir lisusu na yo te, mutako tanga yo lisusu te, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, zala effacer nanguya makila na Yesu, zala annuler au nom de Jésus, kweya na kombo na Yesu, kweya nanguya na kombo na Yesu, kweya nanguya na kombo na Yesu, zala annuler au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, alléluia. Au nom de Jésus, oui mes bien-aimés, ndenge tozo bondela, ndenge zo salama, au nom de Jésus-Christ, kombo na Yesu zana nguya likola ba kombo nyonso, condamnation ya Pharaon ekui na kati ya libota na yo, ba loi ya Pharaon ekui na kati ya libota na yo, parce que Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est vivant, Jésus-Christ est au-dessus de tout, au nom de Jésus, toko isi yango na kombo na Yesu. Oui mes bien-aimés, na moment oyo tozo kenisko ko bebisa influence ya misala ya Pharaon na ba vie na biso. Bien-aimé, loi wana ese sala misala ebota déjà mbuma na kati ya ba vie na biso. Et même déjà maladie, et même célibat, et même stérilité, et même blocage, et même humiliation, et comme ça biso ba malheureux. Na moment oyo banda siko ko bele la makila na Yesu. Ekota na kati ya bomoi na yo, ebanda ko anéantir influence nyonso ya misala ya Pharaon, nguya na Nzambe, ebanda ko bebisa yango, tobondeli au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Banda ko bonde le nom de Jésus, nyonso misala Pharaon ebota na vie na yo, nyonso misala Pharaon ebota na libota na yo, et même ba maladie incurable, et même ba maladie héréditaire, et même malheur, et même chômage, et même pauvreté, et même humiliation. Oui, mes bien-aimés, banda kobe la makila na Yesu, et bando soko la vie na yo, banda kobe la makila na Yesu, et bando sanctifier bomo na yo, et banda ko purifier libota mouba, et banda ko soko la bino, boko mabato na sika, au nom de Jésus-Christ, belela nguya na Nzambe na kata bomo na yo, nguya na Nzambe, ezo kota na corps na âme na esprit na yo, nguya na Nzambe, ezo détruire, nyonso Pharaon sala na bomo na yo, nyonso Pharaon atika bilembo na bomo na yo, Pharaon atika bilembo na libota na yo, o banda kobela nguya na Nzambe, nguya na Nzambe ezo détruire misala ya Pharaon, nguya na Nzambe ezo bebisa influence ya ba ordre ya Pharaon, ezo bebisa influence ya loi condamnation ya Pharaon na kati ya bomoi na yo, ezo bebisa o Pharaon azwaki temps ya ko détruire libota na yo. Bien aimé, Pharaon a régné tango mulai, misala oya sali
banda kobebisa yango na kombo na Yesu, na kati ya libota na yo, na kati ya bomoi na yo, na ndaku na yo, na vie ya bana na yo, na vie ya mobali na yo, na vie ya mwasi na yo, na kati ya foyer na yo, banda kobebisa misala ya Pharaon, nguya na Nzambe ezo annule influence nango, ezo silisa nguya nango, ezo silisa puissance nango, ezo détruire force nango, eko dominer lisusu te, batu bakomona lisusu yango te na bomoi na yo, eko apparaître lisusu te na vie na yo, eko influencer lisusu vie na yo te, au nom de Jésus. Nyonso Pharaon asalaki akotisela bino esprit de mort, batu bakoma kokufa nyonso na kati ya libota, matanga esilaka te, kolela esilaka te, eza ba ordre ya Pharaon. Pharaon asateka libota, alivra déjà libota, banda kobebisa misala nyonso Pharaon asala na kati ya bomoi na yo, banda kobebisa misala nyonso Pharaon asala na kati ya libota na yo, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Banda kobela moto na Nzambe, le feu dévorant, moto na Nzambe ce que banda kokota na kati ya libota na yo, e banda kozikisa me bien aimé, nyonso Pharaon asalaki na kati ya libota na yo, e banda kozikisa nyonso Pharaon asalaki na kati ya bomoi na yo, au nom de Jésus. Banda ko invoquer, la Bible nous dit notre Dieu, il est le feu dévorant, il exerce son jugement par le feu. Moto na Nzambe, e banda ko condamner misala ya Pharaon, moto na Nzambe, e banda ko bebisa nyonso Pharaon établisaki na libota na yo, nyonso Pharaon établisaki likola bomoi na yo, o eza ko rendre biso ba malheureux, banda ko bela moto na Nzambe ezo zikisa yango, au nom de Jésus. Oh, le feu de l'Éternel, le feu dévorant, au Éternel, kitisa moto na yo na kati ya bomoi na nga, kitisa moto na yo na libota na nga, na vie ya moko na moko o ya poussa na présence na yo. Oh Seigneur Jésus, Yahweh na beleli moto na yo, e banda ko localiser bana na yo, moko na moment au place azali na kati ya bomoi na ye, na kati ya libota na ye, moto na Nzambe bando localiser vie ya moko na moko, bando kota na famille ya moko na moko, zikisa nyonso Pharaon semaki na kati ya ba vie na biso, au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia, au nom de Jésus. Moto na Nzambe ezikisi pe bebisi misala ya Pharaon na kombo na Yesu Masia, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oui, mes bien-aimés, ndenge tozo bondela, ndenge zo salama na kombo na Yesu. Yoka, banda siko kobela Jésus-Christ de Nazareth. Banda kobelela Jéhovah Rapha. Banda kobelela Yesu Masia. Yebisa ye, Seigneur Jésus, Pharaon asi abebisa déjà vinanga. Pharaon asabebisaki déjà libota nanga. Misala ya Pharaon ese memaki déjà malade. Misala ya Pharaon memaki déjà humiliation. Belela le restaurateur. Yebisa Nzambe abanda ko restaurer vie na yo. Yebisa Nzambe abanda ko restaurer foyer na yo. Nyonso obo perdaki Nzambe abanda ko zongisa yango. Esengo obo bungisaki. Yebisa Nzambe abanda ko zongisa to bondeli. Banda ko belela Jéhovah Jireh. Nzambe apouvoir kana ba besoin na biso. Yebisa Nzambe aka ko restaurer libota nanga. Pharaon bungisaki biso esengo. Yebisa Nzambe ezongisa esengo na kati ya libota na nga. Pharaon akomisaki biso ba maladif, pesa biso nzoto makasi, tozonga na santé na biso normal. Pharaon akomisaki biso ba malheureux, akotisaki pauvreté. Yebisa Nzambe abanda kopambola libota na yo, Nzambe abanda kopambola vie na yo, Nzambe abanda ko restaurer o nyonso ko perdaki, Nzambe abanda ko zongisa yango, au nom de Jésus. Nyonso Pharaon abebisaki na bomoi na yo, Nzambe azozongisa. Bible ako remplacer ba ane o ba sauterelle ba dévora. Yebisa Nzambe banda ko remplacer bareter nyonso oyo zwaki na vie na yo, Nzambe banda ko remplacer, abanda ko remplacer nyonso yo perdaki, nyonso ebungaki na kati ya libota na yo. Oh Jésus-Christ de Nazareth, Jéhovah Rapha azokota na bomoi na yo, azokota na libota na yo, azobando restaurer vie na yo, azo restaurer vie na yo, azopesa esengo, azopesa kimia, azopambola, azotombola o finance na yo ezalaki condamné. Nzambe wana azopesa yo bozwi, Nzambe wana azopesa yo musala, azopesa yo libala, azopesa yo mabota, azofongola ba porte ekangamaki. Nzambe wana azochanger image ya vie na yo, azongolo image ya ba malheureux, azopesa yo image ya moto na esengo, azosekisa elongi na yo, au nom de Jésus. Belela Yesu Masia, le réparateur de brèche. Yebise banda ko restaurer vie na yo, abanda ko restaurer libota na yo, Nzamba restaurer santé na yo, abanda ko zongisela yo, abanda ko zongisela yo, o nyonso yo perda na kati ya bomoi na yo à cause ya misala ya Pharaon, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth.
Alléluia au nom de Jésus. Oui, mes bien-aimés, si ko tozo pambola nzambe na o asaleli biso na journée alelo tombola mongongo na yo banda ko pesa ye merci au nom de Jésus. Ô Éternel des armées, Jésus-Christ de Nazareth, Yahweh na yebite nini na ko pesa yo na journée alelo. Seigneur, to yebite nini otoko pesa yo na journée alelo nzambe. Oh Seigneur, okiti na nguya na yo, okangoli ba vie na biso, okiti na nguya na yo. O mettre fin na histoire ya Pharaon o atelemaki ko dominer ba vie na biso o bebisi condamnation na ye o annulé ba loi na ye o kangoli ba vie na biso o restaurer ba vie na biso eloko toko pesa yo nzambe zwa kaka lokumu kembo pe masanjo lezonge pai na yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Oui, mais bien aimé nzamba pambola yo lelo zaki journée na biso ya prière tika place aux ali soki na nous s'abonner te au s'abonner à la chaîne Affranchi par Christ. Vraiment, te koutani à la prochaine. Merci, que Dieu vous bénisse. Restez branchés. Kolanda ba programme na biso nyonso tout penzambe a kozanga te ko pambola yo et partagez aussi la vidéo pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Que Dieu vous bénisse.